Allô? Allô? Tobeka nanu na page yo, tomeka nanu bameka kakaka. Touti église tolembi? Toza na bolembu? Touti église nga amoni vuma toza ya kolembe? Po toyokana te, depuis touti église. Toza? Toza te. Tozozelana, tozomeka nanu page, tozomeka nanu page, tozomeka nanu page, tozomeka nanu page. Touti église tozali? Touti église tozali wapi? Toza na nzela, na métro, na tram, na bis. Tokutani wapi? Toza na babisika mo boye. Mutela mino pe deta zoluka bino. Baluka kaka, na oluka bino boza wapi e? Yanga bandeko. Yanga bandeko toza wapi? Yanga bandeko toza wapi? Yanga bandeko toza wapi? Tozana parce que tozomeka eza page, tozomeka mona. Totana le soki ça va ou comment? Totana nga mo pe na partager hein. Partager kaka. Bokende wapi ngo église kaka. To no so prier musika. O mona na te. Ezaka nini? Ah ba prière eza nanu. Baso prier nanu. Ah. Bostre tout si sakasi ko deuxième kilt. To partager to bengi. Tozo benga bato. E kozala ka madame o nusu to kokota ka partager. Boye bisaka ke fa toza na ligne na nini na biso ya sika. Tozo meka page biso na bino lelo tosola na page. Tosola na page, tosola na page. To meka na biso na bino page lelo. Ba meka kaka, tozo meka kaka. Nazo partager na pe mutu bozela. Na otaba oba olanda na lelo na page. Ba meka kaka Donc voilà on va pas Ah oui bien on te hein. Ah non bah tu vas éviter. Kabino kaka boya kokota. Lelo ti ya boya kokota ndeti se ya mapeta mpe na oloba. Quelle vidéo que tu m'as envoyé ma sœur? Oui. Partager la carte. Nazo meka awa nanu. Lelo nazalo na fatu toi d'état te nazawa. Tokota nanu abiso na binoko. Hein? D'état kwa ni nango. Osali koto. Parce que koto pesa ka makam. Boya boza bango na da na mbika to teta to vanda to solo laka. Oh merci na moni yo déjà benga bango lo bango na mbika na mbika na ti wana poto teta na bino après ba kilt na che bambika to teta Okoti ocheker, obengi moninga mususu parce que eza page ya sika. Nde to meka, to sa na oka émission ka ya 20 minutes parce que to meka. Oh motolanzambe merci naza béni salut. So ko partager peut pas ba mi mususu ça fait du bien aussi pour moi. Ça fera du bien.
badimia ezaka bien naozela bato na nga nyonso bazala so na kotika bakaya nga nzambe bayebi page te me bomesana yo moto mosala komi fatu tozonga wapi tomesana nano awa nga na bino pourkui bolinga ya place mosusu todimie volume mesana kaka bino bolingi komesana te bolinga tozaka place wana so nayeka bokoti ebele bomesanaka bomesana to partager video o nga naomeka page so tokozonga kuna me tobenga kaka bato bayaka awa ozomona naluka bato parce que oyo eza page ya sika tozomeka nanu ndenge nini bato bakoki koya kokota bato bakoki koya kolanda eza page esalami sika toomeka ngo nanu boyako oza 2 personnes mais so nayaki daya na foto toi d'état tala nde bolinga boya boyaka bato o boye bango te na oyebi yo te boya na 4 kandi na mbika toteta na 4 ta nini yobi ekolo na 4 ekolo bosanga pe boye te nazozela biso bato boyaka ndamudambu esimba susi nanga ezake boyeba awa place nga nazali bato mosusu bakomi ezosala biso mpasi po tokota po toza bami te mais siko naosala ndeni naosala siko na bino ndeni bandeko nga motu nazongaka kuna te kumisa ndanu mpe awa kumisa ndanu awa ku tozonga nano kuna awa tosenga nano bademande te awa tosengi nano bademande te ok nazonga kuna na fatu étoile d'état mais siko bomesana ndengeni bamesana ka boye malembe bokoyaka bokotaka tolobelaka awa nano mosusu akomi yo kuna nano tosengi bademande te so osengi demande te côté mosusu osengi demande te opartagele ka moninga osenga pe demande na oyamba ye parce que eza ya sika eza ya sika page ya sika to mesana kaka na page ya sika so na bina nazonga na fatu étoile d'état esalanga pasi tozalaka awa yo moto ozwi yango otindeli mpe bato mosusu nayebi ke bato mosusu bakolinga balandanga na partage yango mpe na détail ekosalaka bien ok bosali mpe bien ok soko ozwi yango otindeli mpe moninga mosusu eza kaka biloko bilei tozokabulaka ndamu na baninga ekozala bien soko ozwi yango ekozala bien soko ozwi yango ekozala bien soko ozwi yango ekozala bien mpo otindela mpe baninga mosusu ekozala bien parce que baninga wana baza na kata page yo te page eza ya sika donc eza lokola na omeka yango sika donc moto nyonso to akozwa oyo aza na kata page na ngai te asengi nga demande akokota oza no welcome alors bato mosusu nyonso ya ngai ya deta oyo bazolukaluka nga baokomela nga deta to omona te tosala nde nini bokota kati na kati ya fatu étoile d'etat naza wana me nga siko place nazali awa eza page naosalela yango émission moko ya 20 minutes kaka po esala bien comme ça tozwa lire awa kuna mpe towumeli mingi tana esayi bino bona omona nga kamana na esayi bino kala te na bandosa ya mingi te na esayi bino te. Ok, bah bon dimanche. Bien malamu mingi na ba frères et sœurs na ngai bandeko dalinga mingi batu nyonso deta za kapona mutu nyonso. Omoni ke na bike na ozela batu te po awa kaka photo kendeka awa.
Ah, na banda de choses pour banda prière. Mutuna nzambe eza page ya sika. Donc il faut na ke na ngobongo po batu ba mesana. Batu ba yebingaka à côté wana. Donc voilà. Donc d'état pesibino ba eyenga malamu malgré tout tozola la pe kalaté. Tozo kende na lundi nzambe yemoko soka lingi po yemoko mukolo pema. Voilà. Na yebi ke ba dimanche l'équipe so bien. Nous sommes tous les ça tout ça les bien tout outil d'église si quoi au détail zo pesa ka ba joyeux anniversaire na ba nous surtout ba zo fêter anniversaire na bango na pesi na mboka Turquie na bosanité yanga moko aza kuna c'est mon ami o abengami Moussa babengaki Mustafa donc asali anniversaire na eza lelo asali ba mbula na ye lelo donc ba joyeux anniversaire Moussa si ko kutani donc kende liboso elongo na bandeko bobotama na journée ya lelo bino so ba joyeux anniversaire on atangi kombote abetane mabakute na ye na bana na noko na papa biso surtout wana ba joyeux anniversaire kaka ba bota milelo le 20 na ba bota makilo bile o eleki lo bile 19 o ba bota m'appelle lundi ba joyeux anniversaire donc bino nyonso kaka ba joyeux anniversaire. Merci mingi nazaka moko ya bino fat étoile détendre na lobaka mwasi ya mobali moko soki na lobaka mwasi ya mobali moko parce que mwasi abongaka na mobali moko mwasi basala pour la mibali 4 5 6 te mwasi abongika na mobali moko nzoto na biso ndenge toyoki tozo prier zali temple ya molimo mo santo nzoto na biso zali ya mibali nyonso te nzoto na biso zali ya mobali ya libala. Alors merci na moto soto azolandanga awa aoki ko partager vidéo et ko sala bien boka matin na page onde na ko sala la eza ya sika donc ko essayer biso na bino na yango ekweli lelo to solo la makambo oyo salami pona prophète oyo a prophétisé sur notre frère Abengami Pierrot Ndombasi o abengami muto asepelisaka batu o to bengake mwana mama o to bengake vraiment muto moko donc so le ba ai asala ekolo boye asali na yebo seki atozaki na ba stress okoseka ata kutunga na talaka na vraiment ba théâtre te mais aza muto moko na lanaka ye penza er moko na bi natala na suka azali wana na cliquer na komo kotala e po muto na mutasa peka na batene atalaka elingo lo bateke so nga na talaka théâtre te na za soki na lité. Mais nazana bateau na sepelation na moni sila nga bien na kotala sila soki na moni mais bango tout bazaka bandeko na biso nazolo baboye pona makametel basen na nzambe nga nazalaka na pona osala bino émission te boza ba papa boza ba grand frère boza ba frère na ngai ba msupe toza ba âge moko ba msupe baza ba leki na âge mais na ministère boza ba papa. Oui, pour ça bana ba 80 pe baza wana bana ya ba 85 pe baza na ba koma ba pasteur ngala ngolongola ngote mais bozakaka basali na nzambe nazalaka wana pona kopesa bino conseil nazalaka na pona kotambola bino na fimbu te nga naza Jésus ta kotaka fimbu po achikote bato mais nga nazoloba nde maloba oyo eza conseil oyo nga na memeli bino na pokwa ya lelo basali na nzambe bino bobebisi makambo ebele mais si basali na nzambe babebisi makambo eza na basali na nzambe ya malamu na basali na nzambe ya mabe misusu bazalaka na bango pe malamu mais babongwana bachangea bakoma bato mosusu bakoma bata ba domaine mosusu balanda nzela wana boyebi nzela ngo te balanda nzela wana balanda makambo moko boesengelaki balanda te mais babenga makaba basali na nzambe. Basali na nzambe bo blessé ba cœur ya batu ebele basali na nzambe bo nazolo boza ebele mais na otanga sir basali na nzambe nyonso te ya mabende nazolo ba ya malamu nazotika po bolba mono ala mukili susu ayeli biso mission denga mbesa ya banga biso te na to saka bino makasi po na respectaka nzambe na respectaka bino nde na banga kande nzambe ozoyoka mais basali na nzambe bozoyokisa bato bapasi moko boye o esengeli moto ayoka te nazolobela ndeko na biso oyo abengami prophète nga nayebi ke prophète oyo aza prophète oyo vraiment aprophétisaka mpona makambo ya nzambe oyo azalaka litoi ya nzambe oyo ayokaka oyo nzambe azolobela ye aza moto oyo apanzaka te prophète aza nani prophète aza moto soki amoni likambo to ayoki likambo to basouffle likambo mbala moko ba il faut soki ayebaki adresse te akoyebisa nzambe nakosala ndenge nini mpona kutana na moto wana mpe namona mpo baloba so apesi vision provision mpe ezali mpona solola na moto wana donc nzambe ntango azopesi yo makambo ya fatu alakisi yo fatu donc il faut sala tu okutana na fatu osolola na fatu yango wana nde kibonzambe
makambu oyo nzambe alakisi yo soki ekomi yebiselanga fatu solo elanga na fatu kende ko yebiselanga Piero eza lisusu makambo ya nzambe te makambo ya nzambe nzambe altala nzambe tanga lobaka makambo na ye merci mon comme Chantal nzambe tanga lobaka makambo na ye ayaka kolobela bino parce que atia bino ba bouche autorisée ya nzambe atia bino ba camarade na ete bozala na bakisi bozala na makambo na bino to bino bozala ba pede ndenge bo mesali ko sala mikolo mona mosali na nzambe moko pa za pede eza yo na nzambe na yo mais nga na zo pesa bino conseil mosali na nzambe aza mutu oyo azalaka soki omoni likambo ya mutu luka mutu yo moko solola na ye yebisa ye makambo oyo nzambe alakisi yo yebisa mutu wana ke talanga makambo nga nazomona parce que vision nzambe tanga epelakisi yo vision c'est que za makambo ezoya to makambo ko boyese salamaki to makambo à la longue eko salamaka ezate ke soki nzambe alakisi yo makambo bongo musu pe ezalaka révéler ezalaka condamner musu ezalaka mona révéler ba eko yebiso po o prier na ebite ba sana nzambe bolanga ngade na oloba bozana likolo bozolanga musu ezalaka tango bazwa ko yebiso yango nzambe ye moko pesa yebisaki yo moko moni yango ndenge mususu po nzambe alobaka d'une manière d'une autre na monaka na ngola yaya moka na muki na tonga lobi lelo na butu na lali na loti ba beti amina nga masasi yaya na lobi ba beti amina ye masasi mais esali ke ya bimi ake na shikwanza ake na wenjola po ande koteka bakisi bal perdi uti soki place nini ye beti frère wana akufa na wenze sur place mais nzambe asia lobela ki na butu alakisi déjà liwa alobi ke ta amoni ndeko mbala zo bakena moni ndeko nanga wana akufi na balle perdi mais nzoka ezalaki ndeko na yete ezalaki ye moko bazoloba ne keba liwe ezali awa mais kozanga kososola mwana mama kufatika mwasi na bana misatu boya ba révélation ba pesa kabino ba prophétie ba prophète non simba bino po boza 5 ministères en nzambe nga mutu na tia maboko yote 5 ministères c'est ça maboko mitano musapi ozo soutenir oyo ozo soutenir oyo ozo soutenir oyo donc ba lobby ya ba fort ba soutenir ba faible ba faible ba soutenir ba fort ndebo kendra nango soki omoni oza mosali na nzambe olingaka conseil te c'est que oza mosali na nzambe te mosali na nzambe il faut yoka ka conseil il faut batu mususu bakobendo na litoyi boite me bando biso pa ikeba o muder keba makambo zo sala eza malamu te boni okoli milimo na biso na kotia biso maboko na kobakisa biso botutu kobakisa biso makambo mabe lelo ba vie ya batu mingi ebeba pona bino mbilo pe bo contribuer na ba vie ya batu ya malamu bazana bango po bible komi elangeza monene nde basali baza muke siko basali wana muke lokola bamona na kate oyo ya ebele wana bozo boma milimo ya batu. D'état lobi prophète a sengi déjà pardon, toyoki pardon, netinga, neyoki nanga pardon, pour lobi ceux qui muta sengi pardon, il faut tout ça la nini, to limbi saye. Mais prophète mbalasima ko sala ka lisusu makambo salité. Na boy ko keno lobelo na fat étoile d'état na eko loba awa. Awa eza pa jasika na bandi na yo elongo. Prophète oyo alobi na frère na biso, alobi amoni ke akomi PD. Tanga akomi PD na sima na ye na otanga kombo te me ya tanga kikombo azolala na baninga na ye et puis sima ne eza ya kofungwama atanga kina kombo ya sima yango to boyi te nzambe mutala kisio oui nzambe muta sololi na yo tant muso eza la longue makambo kokaki koya mais prophète senga esprit ya discernement senga esprit ya écoute senga saint esprit asosolisa yo le lenge ni makambo azo le besoin kwa mutabani ko pesa ba prophétie siko ba bimisaka bulu yeke cho ke nous a ba problème ba makambo boye ko ko mema yo na prison pour quoi na makambo so eza ya solo nzamba yebiso penda ya solo mais bimi ba aventure na minute zo senga pardon tam so nzambe pe a révélé yo quelque chose mais le lenge yo kenda ki nango esimité net oyo utozomona internet eze sika bobone ko benga ngo sika bandumba sika na bana ba yoka te na mukelo konte basa medimo mabe boye kuna boye lelo biso na bino tokutani awa gloire à Dieu mais tango lingo pesa mutu nzondo muto pe ayebani oyo alobaka na miso ya bato asekisaka mokili luka ndeko na yo yebisa ndeko na yo kende kotala makambo na moni soka alingi koyoka te omemeli ye mutu mususu soki pe alingi koyoka te balobi soki pe 3 fois ndenge bible lobi bonde na nzambe ekoma sujet na yo ya prière na baka oyo nzambe alakisi yo azolakisa po bonde la pona bato
Mais prophète yo yo kisi soni, o yo kisi frère na biso soni, o lobi makambo mabe, et que frère na biso pe bozela. Oulala. Et que frère na biso pe azali mosali oyo azomonana alesaka mwasi na mbana asalaka makamne ya minene mais yo yeko yo sa frère na biso Pierrot soni. Yango na bi ba profession obotala na noté. Oye pena na prophétie ko pesa na net. Oye ko boma to oye ko bungisa. Parce que na net yo ko yebisa na ngo prophétie. Yo lokola nganga lokola yo ko yebisa na ni prophétie. Soko yebinda kwa Pierrot luka na messenger. Comment il a na messenger? Mon frère na na besoin na yo. Tala makamunga na moni, akotuno yo nani, oza nani. Mais ce qu'on makamu yo sali, batu pe ba okolo ba ke est-ce que ba futi yo mbongo po yo ko sambwisa moto. To banga moto moto mona rate. To sali 2 jours na mopepe mobo na Hollande so tombo na bato. Mais mopepe na tozo mona banjeto so ninga na me bakameso lekana tozo mona te. Alors makamanza beso nzamba pesi bino makamuna eza makamoko te bo bando teka ngolo kwa sakombi ya Mungu. Baza pe bo bengela nga bango baya to fanda to solanga na bango na kombo ya bato bango basalelaka. Soki nzamba pesi yo mayele pona kokamba milimo wa bato, kokamba bato foza na sagesse. Il faut senga ça lokwa biso pene to vana na ndako take ba mama. To senga ke nzambe pesanga mayele. Pesanga makasi. Bino fo boko mara na niveau wana. Poso bozo koma na niveau wana te bozo sambwa. Pe bozo sambu sabato. Kotala yo boy prophète, oza mutu mongane na bulaki yo, oza mutu ko lobebelete. Si vous êtes célibataire, vous avez un problème pas Pierrot. Mais vous êtes célibataire, vous êtes marié, Pierrot pas marié, mais vous avez un niveau, vous avez beti libanda. Vous avez un pardon. Bato zo senga biso pardon ba païen bazali, ben crédit bazali, bato pe ba bongo na solo bazali, moyo ko senga pardon na makambo bimisa ki de la part de Dieu. Boye ba bo sale la temps. Babi car les jours sont mauvais. Bo senga discernement de l'esprit. Nzambe na lingi na loba nini. Makambo na yoki est-ce que za ya yo? To mona ba misusu mona mutaza na ba période ya za kuna sentir mbala moko libumu pasi. Akomona babi mutu moko place za boye ngana yoki pasi za boye. Mais ce qu'on bino bokomi siko na ba kaleson batu balati bokomi kotanga ngo. O mutu moko za na lati bikini rouge. Avant ya kutalia ki madesu. Tanga leki madesu batu presque bazana église wana yobi siko bilo batu comme on les a ka madesu so matembelete to lemba ba soso. Nenga za bato bundana mobali nae. Ce n'est pas yo babitala. Bon wana eza prophétie te lobela mutu makambo nzamba lobebi yo vérité mutu abonde la nzamba parce que balobi na biso prophétie nyo surtout te ko yamba. To ko examiner prophétie. Biso na bino tozo ki makana na sima Bible. O bino bozolo bato yoki même ponga na salango il faut na examiner. O ebimi na monoko wa mutu. Eza kwiti, to eza jalousie, to batindiye, to bafutiye mbongo, to linga ngapi ona sambwa. Prof, to limbisio. Mais obeti mabe. Mbala sima kobeta ka lisusu boete. Mbala sima komema mana mopepe lisusu boete. Bo komisa batu ben crédit trop. Batu musu balinga suko ya église te. Batu musu bavanda na bandaku. Na okene église ba pasteur ndo ba aventurier. Kaka bino bozo wele na ba païen basi. Kaka bino mutayeki na église ye wana komika makangu na yo. Kaka bino ava mutabala yo mona lo lekinzela. Kaka bino bozo za ba makambo mabe bo finga na ka botonga na ka bozo ko tonga ne pa na biso bana. Tala makambo zala kanango. Siko soko ye na ba prophétie. Faut plus ça pena prophétie ou tu pena de la part de Dieu. Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre. Toboité. Oh yo lo beli Pierrot eza makambo na nzambe na Pierrot nenga la kisa ki ona Pierrot mais okoki ko ya nango na net te pasteur yo kana yebisa yo pasteur prophète soko zwi nzondo bondela nzambe amema yo vers muto yo zoliye prophétie solo la na ndeko talisa ye ke ndeko tala makambo na moni eza boye. Lelo tozo ko inaugurer page yo biso na bandeko nyonso na bike bozo koka ngote me boko koka moi tozo ngana nkuna na fate toi de tes ateto zanga na bino awo ozoka il faut oyeba olingi koloba nini po muto zo pese prophétie asa na mwasi na ye muto zo pese prophétie asa déjà adulte muto zo pese prophétie asa la kabakop muto zo pese prophétie ayebani na batu kolinga te olatise soni moko parce que biso batamangala ato sengi pardon to koloba ka eza solo Pierrot akoma PD oui ananzela sima balobi asala kaboye mais yo bimi déjà so sengi pardon ozomona to yebaka bomi yebelaka
ministère eza na maboko ministère eza ya nzambe atia kati na bino me bino nde bozotambusa ngo te ezalaka nzambe botika nzambe amema bino nzela oyo bino bokana te bozolatisa bato soni Natasha basai na nzambe bazolatisa bato soni ndenge ezalaka penda kelo mona mosai na nzambe azoloba na lizitu nyonso bamisusu bazozala nango te tala prophète ndenge asambwisi Pierrot mosusu na omona bimisi koyo azotanga ba bêtise kaleson na tango lataki okotisaki mbongo na kaleson oui soki nzambe alinga lobelo makambo senga pe esprit ya discernement bozosunga te ezosala pasi ezosala soni basali na nzambe na yebite so bozaka basala yango ya gege to basala normal nazo lobela basala nzambe la muso o monte na boyi nango sala kuna na Facebook na nga kuna pona boyi kuna bato yebele makasi to so langa na binoka ana page ya sika o bato mususu no ba yebi lokwa ba yebite ba yako kukuta yango après Pierrot aza mutu oyo o azana bato ba betela kaye maboko frère siko zosenga pardon na yebele ko sala kinga ite olobaki yango pona nini eza miswa bato ote alimisa ngai kaka mais tango mususu nzambe alobeli yo pe ya vrai mais siko lolenge yo ko transmettre makambo ya mutu ba yebisi olobi yango mabe poneti nga mwasi na ye na kobota ba incompréhension bande ko nga pe bakoyoka ba ni na ye pe bakoyoka e ko batamsu Pierrot solanga na mutu moko azalaka makangu na ye déjà mutu wana sa lobaki mais soki etake tata musana na bino bondima ya kokufa pe kosekwa na Yesu ya kobomba makambo ya bandimi soko lukaki ye na secret bosoloni en privé oyebisi ye Pierrot tala makambo nga nazomona nzambe oyo alakisinga alakisa yo toto bondela nzambe ngo bomba mwana mais yo bombi te yo mo tato pandi nteke siko loko pandi teke nga na yebite soto sande ni po mo pandi nteke batu soto na otindela bango sokoma te po baza ba mina ngati mawa fatu pa joyo toza kaka na boyi kuna batu ba lekebini boye ko na ndenge akosala omoni ke na yeki ko noso meka page nanga alors yo na ningi ndena loba boye ko na ndenge akoloba boye ko na ndenge akosala na bi boye ko na ndenge akisango te soki likambo ye luka moninga solola na ye pasteur to limbisi o prophète ko to benga bino so tuka ba pasteur moza prophète to limbisi yo mais banjondo wana na moni yo penza ko talo boza pena moto lokuta te ko talo boza na moto za makamno salaka moza pena moto penda ya lokuta makasi te mais lobeli na yo kokino neti te o kokino batu te tango tali nombre tamso moni 50 80 100 200 mbala moko bina tumba mais ntoka le tango ozotumba wana ozotumba ki mobali ya moto ozotumba mwasi ya moto azana kati ya ndako ozotumba moto awuti marié ozotumba moto azana famille na ye azana libota leisaka mais yo tumbi obebisi yango na yo kopesa conseil basai na nzambe bozonga na place na ye wana te pona beta pena pena tina suka pona sambusa bino te mais na lobi eloko nzambe alakisi loba yango o nzambe alakisi te koloba yango te soki pe balobelo likambo po yebisa moto luka moto kutana na ye yo moto ngoko mano star na Facebook na WhatsApp partout komela moto na messenger soko komeli moto ko sala bien et puis tango zo bonde na nzambe yebisa nzambe est-ce que likambo nga nazo ke lo koloba ezala net et clair. Nous tenons ce yoro memele likambo robo ya te ayebi ke likambo yo lobi likambo te prof to yoki ya to bondela nzambe po to dimanche makambo na bino boyete to koma koyoka eza pe na ba misusu to dimanche makambo na bango so ba lobi mais ba misusu pe la to dimanche te to koma ba tika ko ambuye ba ba na bango kalme ba tika so mama papa po to mona ebele po to yoka ebele D'état lobi na yeki na pourquoi pona loba na prophète on a to limbisa ye prophète a signé déjà pardon état que moussa na nzambe a signé biso pardon al bibo limbisa ayebi eloko tinda ki ete Pierrot aza prophète côté ba concentrer yenga na yo to yebite mais abenga bi moussa na nzambe to keba ba kamzo to komona ngo koza la aventure mais état moussa pesa ba aventure te nzamba ko kyolo banayi mais lo lenge ye na message aye na ona ndenge na bango ba message maseki
mais nzamba kokolo batamsa bengi Pierrot au moins na yote Pierrot au moins atamso na kata libota na yo likambo ko bima wana mosana nzamba tanga lobi biso to seki to moni ba aventure pas bimi asali ba aventure mais Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre au moins atamso nzamba so transmettre un message ça ya yote ça ya mutozane pemeto na kata libota na to boyi ko silikate aza mosana nzambe ata soki pi frère aza frère soka luki obo solo la Pierrot en tout cas na sepelaka na yo conseil na nga fato ezaki na bambo mabanga te soka yo ebisi frère mbala sima ko sala ka suboite naza mutu mo naza homme public naza mutu mo naza na bana naza na mwasi pe nazalaka na ba ex siko makambo aboye eza po bebisa musala nanga efutelaka nga ndaku eleisaka ngai kombo na nga ndomba Pierrot yango desala ka batu baseka siko yo ko bebisa omonte batu mususu balala batamisala mabe bapede bolinga balanda ngai neloko nga na sala kate ou solola na ngai yebisa nga en privé ekozala malamu ko bambe mabanga te ko kangisa yete ko bengele la police te yo fuka ma Pierrot yebisa nzambe babotanga mobali na bali mosi na tena ndako eli kamna pesa sima nga Pierrot na yebi yango te soki ko ya la longue nzambe nga na boyi yango po misala wana eza vraiment nazo finga nzambe eza ke nazo tosa nzambe te yango nga na boyi conseil na nga yango mutako soto kangisa ye eza lokwa mwana azoko imiter frère Patrice mwana na aza vraiment idole ya frère Patrice so botali aza mutu moka linga ka frère Patrice penati na kati donc na landeli makambo na ye aza mutu moko amekola ka frère Patrice ata na kokamo mais biso tozo lokotongo to mona ka zo finga frère Patrice mais nzoka azo sala ke ye atelemi comme Patrice eza lokola nga exemple so babina nga na imiter moto na bina sala Celine Dion ata na kokamo na ye so kotali mingi bayemba Marie Misam bakamo na ye yeso yue basala makambo soto ya sala kana ba danse so ka kena ngo so sala faut pas to kasi Marie Misam mais tellement que misu na biso e mona kaka mabe to comme ko crucifier moto afingi ye bon moni mbala moko défaut ya notre frère Patrice njoka de frère Patrice aza motu moko oyo penza nzamba chaye na muziki na ye et puis aza icône ya muziki mwana moko ta ko kokoma pa kitisa ye ndengo wana tala yo kasi batu mingi bazana ba défaut bazate ba pe koyemba mais po ani babima lokola frère Patrice te totika makambo yo totika biloko yo totalaka na ndenge mususu mto ningo kene na ndenge mususu kene na ngope na ndenge mususu ozolanda eza conseil na nga na pesa na pokwa lelo alors Pierrot nazongi ka wana nga nazo chite nga ndeko no mwasi nazo meka na ngai page nanga yemba ngo pe na conseil na yo Pierrot mikitisa na yo kaka babi humiliation yango précédant la gloire tango ya sengi yo bolimbisi aloba ya lokuta aloba ya solo lobi que Dieu soit loué nzambe merci na yeko sambola likamonga na yebite tikela nzambe place soka ye yamba ye loba frère merci bobo sopele maite bobeta yete aza moto na nzambe atana bolembu na ye azaka moto na nzambe totikela temps nzela totikela ngunga nzela tomoni lelo melobi to yebite pasteur courage prophète kende liboso continuer ba prière media o lobisaka biso makambe belé net o ko lobisa makambo ko sengela ko lobate zwa maîtrise ezaka nga fat étoile d'état na ko yebise ko zwa maîtrise na epona chikote yote na epona lobano mabete na epona finga yote parce que mingi balelisa batu mingi bayapa ya ko bondela batika bana na bandako batu tomoni makambo belé bosala batu mingi bazana bana abamba mwana na pe mobali mususu maute pa mosali na nzambe mingi balala bana binoka basali na nzambe mingi basukola batu nzoto na pasa ko sukola bolali pe kaka wana bosala makambo belé mais ya malamu bazali oya malamu wana batu batosaka te mais oya baza ba aventurier ba mulierengo batu oyo baza likolo lipwa yango biso tolandelaka neti ngana lobi boye papa na yebeta dame na yo te bondela nzambe apeso lito ya koyoka azwa makolono amemango sika mutu oyo ya lakisi yo makambo ndeko sa fierté ya ministère na yo nalinga biso mingi mal interprétation za la te nake nango penda mulaite makamba banjondo ebomisa batu kopakola mafuta oyo esambwisa batu yaka tokutana na bureau elalisa batu ebotisa batu bana yaka espesa batu ba déception batu baboma makambo ndenge mosusu mosali na nzambe azokosa bokosi ne pe nzela moko pe bomeli ngenge tasko makambo tokoma bakamarade bomo
biloko eza bien te so ozana mosali na nzambe na kata famille na yo il faut kobondelaka nzambe parce que diable alingaka élévation te na ntango élévation yango nde diable atelemaka. Prophète, merci. Na kote le doute na prophétie na yo te. Babi ba telemelaka maloba nzambe te. Ngade na lobi loka ndenge nini ya ko transmettre maloba wana. Ata avant na place sengelo yebi te loka ye na messenger. Loka ye solo la na ye. Okene na ngulu ngulu te nete sambwisaka bato. Lelo yo sengi biso pardon. Osengi na ba paillettes. Osengi na ba incrédule. Osengi kutu bato balinga akomba nzambe te bolindisa ngai. Nzambe soka yebisa ki makambo ya solo. Mais yo moko transmettre ngo mabe. Moni siko bobanga ka nzambe. Likamwa na kolobaka na basali bino bobanga nzambe. Ngala zana pona lobaka lisusu na bino ebele te na bino bobanga ka nzambe. Nzambe so apesi yo vision akotindo tout droit. Tamsupe na mutongo bokutani bisiko kana kete. Bando pesa ye. Au moins ba souffle yo tala mutongo bozana na kata metro. Ba mo sutuka bokutani na mutongo. Okomoyebisa mutongo. Nzamba bebe na ngabo. Nzamba bebe na ngabo. Okoloba te bo lengisa bato. Dima de pou. Makamona to sto boyango. To boya biloko wana ko koisa ka bato ko bamba ka bato ko zonga ko bamba ka bakazaka kuna batebele batikana na ba défaut. Batebele batikana na ba défaut ya ko zoka likola ba nzondo oyo. Toboya na biso bakabaki fanatique komela bino ba Bible ba maputa ba nzuka likola ko tandikela ka bino toboyi. To sante na besoin maloba nzambe ozo bima na munoko na bino nde yango ezo kubikisa biso. To babi na biso to examiner ba prophétie. To examiner ba prophétie. Prophétie nyonso za ya kozwa te. Prophétie tout eza ya kokamata te. Ngana zotika biso. Mais que mon message n'a pas jeté, te commencer à nango, te reconnaître nango boy, si te commencer vraiment. Oh, nous surtout pas une journée le journée le dimanche, si on a nanda ko examiner hein. Lamba yango bien, tala makambo ba le besa yanga, te à la longue. Tu sais ya keleki. Mais comme ça ba jeté. O azara aventurier alongwa. Ekeba mingi bakufa bongo ba lobele na mosai na nzambe ya moni ba baninga ba benda na nzoto nzoka nzamba zo solola. Bakufa bakenda batosa ba prophétie te. Mingi bakufa batosa ba prophétie te. Niki Clarisse, mingi bakufa pour la nini, bazo yebise maloba moko wuti ya nzambe. Tellement que baliaka ba melaka. Albe longwa, ayi saka mama nengwa la longwa ngale to lala kile msoka te pa zali na mumi mo boto yebi kemba. Nzambe akokotia maloba te pa mutu moko boyo moni azanga tina. Po yaka ko expliquer. Siko lo lenge ya ko transmettre message. Merci. Natiki biso, na bana ko meka page nanga. Nazo meka ngonga biba lokala o meka page oyo nakota ngoka na makamba Pierrot Ndombasi. Tokokuta nanga na bino. Eza page nanga sika to yembe yango to like. Mso tondozala. Mso tondozala na fatu étoile d'état. Vraiment bozala malamu na linga bino mingi tozokuta na mercredi ngana bino nazo ila bino makambo boye to seka. Boli na somba ni masanga fort na linga ngote po batno surtout bazala na ngo. Ngala mo nazo ya na nini o. Nguba poso. So bino kono boteti ngape na teti koto yo na tina mpeso mokili kotika. Eza kabwe. Nalinga kabiso biso bolinga nga ba bon dimanche ba joyeux anniversaire na moto nyonso biso mupepe mozo le kana mboko na sozo tombola bandako de besoin so bovanda bokengelinga koto so bovanda bokengela ngapo ezo tombola bandako ezo tombola banzete ezo fina baka de tozabo msu moya ko bimisa te na bite tamso le bito ko bima moment ba métro ba voiture ezo tombola te le côté nix rien bozo mona makamanza makamazambe za bongo to kanga mpepo azate siko bino so tunde bozana ngai bimba kuna ke yakangela so mpepo to ndimayo korone ya laki ebomi bato et si dit l'Éternel et mon akité Pierrot Tianase limbisa prophète Pierrot limbisa prophète Pierrot limbisa prophète kokena ngona nzoto te makamazambe bakenda nango boete moto soto ya chelo kisomi so lobi gloire à Dieu. Prophète amoni likambote ke bozonga lokumu zonge pa nkolo continuer à kobondela to kolingo ka ndenge to linga ko ma pede yo faut tika la kaka Pierrot pede pana yo zaka Pierrot na mwasi na yo na ndenge azali na mukumba kala tazobota ba félicitations bye bye na nga bino mingi nga kolonda ko bomoni ezali maison royale na pesi bino ba bye bye bozala malamu to monani